Ale kumanga motema moto yaya. Kaka Kinshasa Nabiso Kin et l'équipe partout. KNB Kinshasa Nabiso Kin et l'équipe partout. Kinshasa et l'équipe partout. Mikuru Nezabino pardon. Jima Sala Yolo Ratarate. Et on a bien yo. Ah Jima Mokende. Où est là? Bana Kin. Kebana Jago Zapé Zapé. So Koutenango KNB Téléma. KNB Téléma Kinshasa l'équipe partout. Jimmy Kendi, Oumela, KMB, ko zappé, te se coûte un mot tchèque au Vandi. À travers la flamme par la com, devenant fort. Bon début à week-end na balandi nyonso ya magazine KLB Kinshasa na biso. Malgré veto ya Obama sur poursuite ya Arabie Saoudite et pas ba victime ya le 11 septembre, Congrès américain va voter finalement loi wana. Les attaques terroristes il y a le 11 septembre 2001 aux États-Unis, nanu ba pota ya ba famille oyo ya ba victime eza cicatrisé te. Le Congrès américain a voté que loi oyo eza ko autoriser ba famille ya ba victime ya attaque terroriste il y a le 11 septembre ba poursuivre Arabie Saoudite malgré veto ya président Barack Obama contre loi wana, mais Congrès américain a kippé écoutouté. Le famille y a ba victime il y a le 11 septembre bazako poursuivre Riyad parce que parmi les 19 pirates de l'air, 15 terroristes et bazalaki bas saoudiens. Donc pour les Américains, Arabie Saoudite né zalaki derrière attaque il y a le 11 septembre oyo et les lisaki aux États-Unis. Mais de l'autre côté, un problème se pose à propos de la décision du Congrès parce que selon Barack Obama, ils sont responsables pour les États-Unis et permettre à la famille, à la victime, de poursuivre alliés d'État et américains dans le monde arabe. Décision wana ekoki ko compromettre la relation entre Riyad et les États-Unis, surtout dans oyo étali politique étrangère na ya Moyen-Orient. Mais Arabie Saoudite a tikali pe kimiatin alaki na États-Unis soki a meki akomona akozala même frappé koleka ya le 11 septembre. Nyonso oyo eza koleka na États-Unis eza kolakisa que quelque part séparation ya pouvoir entre exécutif et législatif. Po Obama a telemeli mais Congrès bwakisi sans kobanga ba risque ya représailles. Kinshasa et l'équipe partout. En prélude, il y a ba élection il y a novembre na États-Unis. Certains Américains jour il y a ba élection oyo ba kozala te bazo voter anticipativement. L'élection américaine est continue à phase décisive nango pour le jour même il y a vote oyo kozala. Le 8 novembre, ba américain oyo pour une raison ou pour une autre, ba kozala empêché pour na bango vote anticipé et bandit déjà dans plusieurs états, par correspondance ou en personne. Donc, moment oyo tozali lokola droit de vote et zalaka devoir civique pour tout citoyen, ba américain ba bandi ko voter pour soki le 8 novembre mutu alobate ke nazwaki moyen ya ko voter. Mais idée oyo soki kaka seni ya RDC et meki ko proposer na ba politicien, ça dérange. Akosilisa kutu kolobate po ba ko pesa ye ba kombo to pe ba ko belela ye. Bourrage, tricherie, mutu ya. Olingyozo babiso wana nyonso parce que ba politicien ba perda confiance entre bango na bango. Population pe na part na ye alongola elika kaka lokola nyao oyo azika na maya moto ata oyo ya malili ekoma ko bangisa ye. Mais na États-Unis eza ko poser problème ata mukete batu babanda déjà ko voter plusieurs jours avant la date prévue pour le scrutin. Lokola investiture officielle ya Hillary Clinton et salami pour le démocrate, pe ya Donald Trump et pas ya ba républicain. Calendrier ya ba élection américaine eza ko se présenter comme suit. Septembre et octobre, vote anticipé. Le 4 octobre, débat à la candidat vice-président, c'est-à-dire ba colistier, et que ça va à l'université Longwood, na Farmville, na État à Virginie. 9 octobre, deuxième débat présidentiel, na l'université Washington, na Saint-Louis,
na état ya Missouri. 19 octobre, 3e débat présidentiel na université ya Nevada, Las Vegas, na état ya Nevada. 8 novembre, 2 jours ya élection présidentielle. Et enfin, le 20 janvier 2017, Barack Obama a tiki Maison Blanche, investiture ya 45e président ya États-Unis. Calendrier oyo américain nyonso ayebi yango. Pendant que awa yango ndeza makambo oyo makila ya bato eza kotanga. Élection, oui. Consensus, oui. Mais soki ekoki kosalama sans que ba Congolais bakufa, ekosala bien. Kinshasa et l'équipe partout. Micro ya magazine na bino etambolaki na ville ya Kinshasa pona kotuna pe koluka koyeba soki eza normal jeune fille oyo asalaka te mais a assumé charge ya famille to ya ndako na bango mobimba. Bozwa réponse. Konini to welingana gode yamba nyonso nde toyebaka na kobongisa bolingo nyonso baswana kampe babongi na ba famille mingi na ville ya Kinshasa tozomona ba jeune fille moko abala te aza célibataire mais azwaka ndako pe famille mobimba en charge. Est-ce que ça normal moi suis abala te asalaka te azwa famille mobimba en charge? Boyoka ndenge bakino balobi na micro ya KNB. Ngana za vivant bana jeune fille azala tambolaka ya l'exception mobimba eza normal te. Eza normal te, il faut nayeba soki mwana asalaka. Soki asalaka ça va. Et puis azwa charge absolument tout ça asalaka te azwa mbongo na wapi. Eza mbongo wala mute, il faut nayeba source de revenus na ye eza ndenge nini. Il faut nayeba tant lelo esenga zali mbongo ezali. Mais tant lobe ko baluka sikoyo comme mabe. Eza malamu te. Mais comment yé abalité afani na kati ya ndako. Biso nyonso zo na kati ya ndako. Ya kozwa charge na biso nyonso na sens ni. Nga ko accepter ngote. Aza mwana mwasi ya ko débrouiller na ye aza même ba copain na ye ba ko pese mbongo. Ba ko aider ba mususu be abeta mo njonzi na ye banini. Ako aider mais c'est pas dit que non papa maman biso nyonso tout nga grand frère na zo donc il zo nga en charge. Non. Ako zo mususu abali mundele ako zo mususu aza mutu moko boye ya mbongo abali place mo bien. Hein? Mbongo aza na ngoze belé ako aider famille. Là c'est normal. Mais to fandika boba mbongo wa mike boye oya ko débrouiller mike na famille biso nyonso to tia mutema kasima na isimba te. Nakotikela mwana charge ya ndako mobima. Ngai nakotika yango te. Nakotikela mwana charge so ngai moko nazobela. So ngai moko naza na pasi mwana akoki kosunga ngai. Po ayebi ke mama na ngai aza na pasi moya a débrouiller ezali te. Lokola ngai nazo débrouiller ngai moko na makasi. Nakoki kotikela mwana ngai charge ya bapara na ngai na ba famille na ngai mobima te. Soki likambo ezali mwana ngai akoya na mbongo akoya kosunga ngai na yango. Mais pona mokotikela ye charge nyonso ya bapara nyonso te nakotika bongo te. Toyoki wana ndenge bandeko bapesi ba point de vue na bango na micro ya KNB. Donc pour na parents oyo zana no envie, il faut pas kotika responsabilité pas ya mwana oyo azana célibataire pe asalaka te. Yonde parents il faut soit charge ya ndako na yo parce que yondo za moboti. Kinshasa et l'équipe partout. La plupart ya ba étudiants ba préférer kosala ba interro que ba TP. Yango to kende ko kutana na bango po ba yebisa biso pourquoi est-ce que ba préférer kosala ba interro que TP. Magazine na bino eko so na ba étudiants ba meka un peu ko yebisa biso soki ba turaka ba pension na bango mingi na kosala ba TP ndenge to monaka na ngonga ya examen to interro ba auditoire pe ba sala ezaka plan. Boyo ka ndenge ba étudiants ba lobi na micro ya KNB. Mais il s'est fait que bakope sabino TP, ba TP e ben mbala moko et bo 8 ans ya osala TP mon côté. Ya on sala quand même sous osali TP anate. Ba musu pe pa mon cas ya foi hein, et de bonne volonté, abonné ka osala TP ne par négligence, alors bon je vais aller copier et tout. Azu petit temps copier t'as bon, on récupérer en cas d'interro ton examen. Mais sinon tu n'as pas ba TP et ba c'est la biso ba point. Na primaire tout ça là ba devoir, l'université tout ça TP point, tout ça na biso. On va pas ça té bon non conseil bon cas ba ça hein. Pour tout fait nombre quoi. Nous c'est ba qui ça moi quelque chose fait. Est-ce que nous on a net moins 8, même moi 2 non ya TP sur moi 10 ou moins réussite non quoi. Donc non quoi encourager bon cas ba ça la ba TP na bon. Sous ba ça là té mais netinga bu na ça la ra isa ba musupe ba na ça la ba TP. Ba bi ba linga raté. Na kanyo so exception zanga ati ba musu ba sala ka ba linga ka kusala ngo ba musu pe ba linga ati
mpona bango basalaka te eza mabe eza nyonso donc esalaka sommation ya bapoint il faut sala TP interro na examen so néglige TP okozwa te TP d'abord déjà na eza 5 points alors so sala TPT et risque que tant on sala l'examen bapoint ebima ba échec grave et puis na suka lango comment regretter non pas ni na sala examen mais ba pas na ngebimi boye pourtant TP au sala kité mpona bango basala te na conseil bino bosala TP déjà na ebakisa bapoint surtout na bacours de base et ça va point. Par exemple, pour ça l'examen, au moins un cours de base aux 8 au récit, mais tu peux nous savoir qui a cours de base année, ça va point le ça dépend. Les gens étudiants ont ça à TP non, bah ça la TPT. De ma part, au bout ça la TP pose un déni. D'être part dans la salle exemple au bas ça la. Mais bah au bas ça la raté, les étudiants au bah étudiants au vraiment bah y a qu'à classe T bah l'andela makam sous vraiment T. Mais en général, ça l'a raté. Et là, la gravité de l'université, ça a raté. C'est grave. TP, examen, c'est un point. C'est grave, c'est quoi péter ça raté. Parce que si on salite aux ondeni, aux manque à la prod, il faut ça là, vraiment. Théo qui n'est pas étudiant, le micro à KNB, donc il faut toujours que ça à TP. Parce que point à TP, et que lorsqu'on a interrogé ton examen aux 8, point on est à TP, que ça a été aux à la délibérer, peut réussir. Kinshasa et l'équipe partout. Rubrique Nabino pour préférer à selfie, kanga photo, c'est comme Kepe Buka Kingo. Tina photo na la page Facebook Kinshasa Nabiso Kanbo Souka. La photo. Tout c'est comme OK. Buka Kingo. Écoutez. Envoie selfie. Écoutez. La photo. C'est comme OK. Buka Kingo. Écoutez. Envoie selfie. Écoutez. La photo. C'est comme OK. Buka Kingo. Écoutez. Envoie selfie. Écoutez, la photo, tout c'est comme OK. Buka Kingo. Écoutez. Micro ya KNB kitaki na terrain pour na kotuna bakino ceux qui ont garanti ko landela ba appel to pe ba message à partenaire na yo na libala boyo ka bango ndenge balobi. Naga garantia libale yali kolandela ka via mobile ta mobile na yo mais ko surveiller de prêter zala la confiance na yende oh yo moi tant moi mobile déjà bali wa chona ndako c'est tout biloko abi kolandela eza bien eza propre koko ça ezala na ba formule yo so multiplier ba formule ya contrôler ko vérifier mobile pas multiplier ba formule ya ko ça abisa ba formule ya kitoko pour na kosa au malam donc eza garantie à ma cas c'est ça confiance réciproque c'est tout par rapport à moi sina mobile ceux qui olandeli mobile na ba problème ebele oya okwesa mana mbeba mamususu libale oya okufa na excès ya kolandalanda c'est to pesa kaka mama soki aza déjà na ndako quelque soit yo ki problème ndenge nini fazala na maîtrise ya ko raisonner on cité ko simba téléphone ya mobali ko contrôler ba message na ye eza vraiment garantie eza rare juste ko pesa moto to vivre en confiance et wana ande garantie le wana ko landela ba message ko pe ko tromper yo bon ma appel a rose pe numéro ya moto na ko kuma mona mobali au moni que non on eza garantie ba message recoute message mo ya bien te et ko sala yo kitoko te il faut vraiment ko tika téléphone mobali à l'aise ko za toujours na confiance na. La plupart ya bakino bazalaka impatient soki ake kosomba eloko na boutique to na ba place kako batekaka biloko ole ya kozela bato ya kutaki na mulongo ya ko préférer al dévancer bato wana po batekela ye muta liboso yango bakino batelemeli comportement wana mutu oyo azali bien éduqué nde baloba na français mutu ya de bonne manière tango akuti bato baza na mulongo
baza kozela service moko boye o yeme kopel ndialega mais il faut amoni déjà bato bazozela soit ça de bonne manière automatiquement à kozela ou alors ce qu'amoni peut-être que azana urgence koleka basusu baninga wana ako senga excuse s'il vous plaît bandeko est-ce que beaucoup lekisanga na zana problème boyena là ce qui bato wana bandimele naturellement bandimaka pe na bango ba comportement ya modèle wana isa malamu te ba comportement isa que olingi ka koza les devant na nyonso donc yo okuta bato yo lingi ka koza les devant c'est ça na ndenge wana na kioloba oza toujours pressé donc isa malamu te surtout ngai na bima victime ngo ekrelanga même problème na musala donc muta wala liboye na zui aller oya zalaki sur place à Siliki pour la nini donc isa malamu te ezolakisa déjà basa l'éducation l'éducation moi mal éduqué plutôt to kioloba ça vraiment malamu te soko yo kuta mutu ça ici kaza la passion tourne pe koya te isa malamu te yo kene sika okuti mutu musu aza liboso na yo il faut que ba ko respecter mutu wana d'où osa pressé mutu aza makambo ekeseni peut-être na boutique peut-être na hôpital peut-être na pharmacie mutu alingi baza malade gravement malade alingi ya somba kisi mbangu pour médecin azozela ye osala besoin na yo sana mais yo keimba moko okatisi olobi liboso ongaka basela ngaka batekelanga o paza na liboso wana akosepela bongo te omoni bokosala ba discussion ekokoma makambo ya bien te moto il faut ba ko respecter moninga okuti moninga na sika liboso tika ya sombe loko so toza pressé s'excuser pas na ya liboso après na sima o s'excuser pas moto azotekela. Le magazine KNB Kinshasa Nabiso désormais sur vos smartphones et tablettes. Il suffit d'aller sur Play Store, écrivez KNB à la zone recherche sur Google Play. Choisissez parmi le logo de votre magazine préféré KNB et cliquez dessus pour télécharger. Une fois l'appli KNB sur votre portable, à l'entrée vous découvrirez la photo de vos stars préférées. Le menu de l'appli KNB vous offre le rubrique suivante. Éditions. Pour toutes les vidéos des éditions du magazine KNB. Facebook. Pour déposer vos photos selfie, cliquez j'aime et suivre l'actu KNB. KNB Tweet. Abonnez-vous sans condition pour rester à la page. Insta KNB. Échangez de photos sans relâche sur votre page Instagram. À propos, pour connaître notre esprit et philosophie basée sur Kinshasa. Nos contacts. Pour nous contacter, échanger des infos et surtout collaborer. Appli KNB Kinshasa entre nos mains. Appli KNB Simba Kinshasa Namaboko. Musiciens congolais bakendaka lisusu ko se produire na Europe te. Yango leo totuni bakino ba bisa biso soki ba vivara ndenge nini bozwa réponse na bango na élément oyo. ezali journée internationale ya musique yango magazine na bino ekanisi koya kosolana na bakino abayebisa biso ndenge nini ba musicien na biso ba vivaka par rapport ya ba œuvre na bango kebele awa batu bon ko pirater biloko ebele original awa vraiment ekoma pasi awa vraiment nini mboma ama ezala te na ba musicien awa ba profita mingi na ba nini na ba concert na bango estili mais na ba CD vraiment ba profita vraiment c'est pour pirater les kebele CD awa na 1000 francs 500 mais kuna ba pays na bon kuna télé mo za ba $10 ba $20. Metanga beti concert akozwa mbongo soka bimisi banzembo na yeba akozwa mbongo. Nzembo no même obeta kala nzembo no soka beti bafuta bango toujours. Ekotsa mbongo. Yango wana bazwa salaire wana bapesa bango. Poza mususu musicien maza na kati organisation ya musique te. Maza musicien. Mais oya yebani il faut bazwa soin na ye obligatoire. Baza un problème moko. D'abord au moins tellement bazo souffrir na problème ya bato soutenir bon la musique na bango. Donc bazo produire biso musique ya bien été. Vous comprenez? Musique ya bien été. Bazo se baser le ba véhiculer message baza plus na mabanga ba mamu o tout monde arrière té. Hein? Et on ça la que mona musique na biso message zo comme penate. Hein? Et puis ben sanité ba futilité il y a une différence dans la musique ya libanda même ba musique ya libanda ozomona na musique ya libanda akoye manelo wa malonga te mais problème les ani message les bango ba benga ngo reconnaissance ya mutapesa ke mo lo wa tan kombo na or ailleurs eza bongo te ailleurs mission vivre na œuvre na ayembi ba sombi à vivre na domaine na bango musala sala libanga eza na importance te eza d'abord faut véhiculer moi message ba occuper lo ka malonga
mais suite ya baza na ba producteur malonga te disque te kamaka te biga conjoncture mboka mutu moya bisa $5 dila sombe zate aza obligé ostata carte mémoire azuma nzembo bon bango ba vivre na nini eloko te donc carrément ayimaka mutu apese mo eloko yango na message ezate donc toka musique mais par rapport à libanda ezande mususu so telle musique à mondele et monter dans les réseaux sociaux ba iTunes ba Herman ba YouTube mais biso a musique ba musicien ba osa musique mais on profiter de l'autre au monde la musique on souffrir quand la maladie on va appeler la piraterie. Premièrement musicien a roté ga osa ba nzembo na be se retrouver dans mais ba musuba on ba bluetooth na ba carte ISB ISD donc artiste est mon moyen profiter na honte musicien na musa musuta pas ça la musique faut vivre dans art na yo ça là faut vivre dans art na ya wande la mutoki na donc ya wande faut vivre là donc musicien na biso pe bazala bien tout le monde va payer étranger ba musicien na ba lingana mais biso un des efforts jalousie à makasi jalousie tellement makasi ba lingani non te premièrement au monde na ba on ba boka na ba mbokela mais moi parfois ba P-Square na Peter moi ba publier lo ya ba musicien mususu net ba tout ça ba clip si comme on a partagé un peu na Facebook moi nini au moins na barrière penser ça te mais biso oyoka kinga na ngani ba yoka na te ona o ba yoka na te toyoki ndenge bakino balobi na micro ya KNB donc mutu nyonso surtout avivaka na œuvre na ye musicien akovivre par rapport ya basede na ye asalaka footballeur akovivre par rapport ya bale na ye donc piraterie eza malamu te lorsque asali œuvre na ye atie yango na nzela eza po tosomba yango na originalité mpe kosunga mosala oyo ye asali kopirate eza malamu mingi te Kinshasa eleki partout. Na cadre ya journée internationale de la musique KNB kenda ikokuta na Jean Goubal abetela biso masolo ya ndule boyoka ye na micro ya KNB. Mais environnement musical nabiso eza na bapa si ebele toza confronté na bapa si wana la production ezo vivre pendant le soute les gens n'ont pas le respect que les autres ont pour leurs musiciens bon déjà peu le quoi na musique bato bakotisa cop moi trop bato bakomonza musique nyonso ka lokwa ya cop na musique oyo ya bana mayele bakomonza onga net musique ya cop mais nzoka bato na mokili bato mosusu basalela mayele na bango na musique nde bamatisa na bango bakenda kosala mayele na bango na physique nucléaire siko na Congo bazwaka biso ndenge moko peut-être même pas ndenge moko mais biso na se ya ba coopérant ya musique voilà les plus grands problèmes en fait moi ça m'écoeure quoi bokaboyena master ya binga ke sa physique nucléaire nga ke sa chimie nucléaire binga ke na ke sa ndule ale bakamati ndule ya cop ba tomboli on dirait comme on peut coller ça biso mais total nan bonga vivra bien na vraiment ndenge bo mona ngote na ba musicien mususu ba musicien mususu ba ils brandissent leur bien, ils brandissent leur vie etc. Moi je vis comme je vis. So moni nga na lipapa yeba ke na zana lipapa. So moni na komi na moi motuka yeba ke na komi na moi motuka wana na miteka ka koleka ndenge na zate. Peut-être que koleka ndenge na zaya mosunia na kati nanga. Mais le quoi Congo ya mboko yo mona ka kati mingi te tala beli banda yango na bika bango ba nakoza bien le quoi bango te. Ana mais au moins la musique ko so venant na le bango lelo. En tout cas so na au grand prêtre te mena prêtre. Oko me manga na Liban. En fait na kenda Liban pour ça deux concerts. Na kenda ngamoko na guitare. Na kenda pour ça deux concerts. Na sala 10. C'est-à-dire na yebi ko pese lengi na libanais muto ayebi ngate yena ngato kutanika na ndule
azoyoka makamno lobate mazoyoka linga musique et puis na sisi de concert na ba bitikala beta 10 oumela na uti Nouvelle-Calédonie na betiso 11 ngana zateke ono Jean Goubale yakaka ka otondisaka ba stade na bino na ba congolais o bango pe musique ba yoka ngote. Le congolais ne sait pas écouter la musique. Na koma la kanda moi mingi po makambo belé to confusion et l'équipe trop. On va pas grand prêtre à memi bango na ngana terrain net na kata bona biteni ya dimi ba grand prêtre nioso yao nioso tu nioso même bango na ngana Liban na Pérou na Bolivie hein et c'est ba tanga ba partie intimité et c'est la musique ezoyokana na kata bon mike na tafuni là on va continuer le grand prêtre ya awa oyebi nini ya francophonie et salama awa na Congo nazay classé parmi ba présentateurs et ba musiciens ba belge mutubaya babi une francophonie au Congo sans Jean Goubal c'est un non-sens mais chenga ba mona ga moté bon est-ce que ba mona kana bozo zelango atu Facebook bolanda o dominé mukola lelo na ba réseaux sociaux. To banda actu Facebook ya lelo na reprise ya dialogue nanga ye lelo na ba parti politique ya majorité opposition na société civile mais na kati ya ba composante wana à part majorité ba groupe nyonso oyo ba banda ki bien na comité préparatoire lelo baza divisé. Albert Moleka Kutu a mis longwela ki depuis kala na société civile abeshole ya Senko na Jonas Chombela oyo batumbaki siège na ye mikolo pe azoloba te toyebite soki asi azongi na kuzu lelo bamoni représentant ya Senko na dialogue bakanisi azongi vusi nzoka ayaki kotika lettre ya baevêque na bureau ya facilitation Catholique baza clair plus d'inclusivité pe dialogue et respecter constitution. FCR Front Citoyen pour la République parti présidé na Jean Bertrand Ewanga na Norbert Yamba comme secrétaire général ba exprimer clairement que na présidentielle ba ko soutenir Moïse Katumbi. Entre-temps, na rassemblement ba sursoir conclave balobi ba ko banda yango semaine prochaine mais résolution ya dialogue ya Kanchach et Talibangote. Tasok école américaine na Kinshasa ezwaki moto lobi ba internaute ba mituni o eza signe indien to yombo. Ba américain bazana nuna kanda et bongo oyo linge ko ebakisa lisusu nini. Ah fuidi Mwana oyo bozo mona aza d'origine zambien, pilote de l'air na âge ya 21 ans, akumbaka avion lokola chauffeur ya 207 nano akokisi versement te. Na monde nzambe azo continuer ko bimisa ba phénomène. Émission face B na page ya Paulin Mukendi basali concept ya sika ya ko honorer ba artiste vivant. Au lieu to zelaka ka soki akufi to pesa mbongo to ba médaille artiste vivant aza na besoin ya biloko wana tango aza vivant. Babandi na redi a misi bokolanda yango mikolo na TV. Malgré les lois baza ba adversaire politique, bota la degré ya amitié entre famille Clinton na Trump. Américains zo lakisa que politique eza bitumba to kuluna te. Politique eza ba bonnes idées oyo ko bongisa mboka. To soki sa actu Facebook ya lelo na kindoki ya poto. Janet Jackson leki ya Michael Jackson na âge ya 50 ans akweli zemi ya mwana na ye ya liboso eza pe salite na kindoki makasi yango Kinshasa eleki partout actif Facebook oyo ezobimisa bango nyonso kala me kala makasi kie Kinshasa eleki partout. Merci la confiance et fidélité bozala kanango pour la Kolanda KNB magazine et l'exabio toujours ba réalité à Kinshasa. Tokutani na prochaine édition ya Julie Biuma Kinshasa et l'équipe partout.
travers la flamme par la com, devenons forts.